Tu sais pas là qui m'ingue vraiment que l'obé la quartier n'abissou. Tous les canaux émissions pendant l'obé la quartier n'abissou. Dans le lingue au quartier, ils ont retombé là. Donc, quartier n'abissou, ils ont quartier, ils ont salami, ou ta cala, mais ils ont subi le développement. Quartier n'in, et puis ils ont mis quoi? Quartier, ils ont mis la commune Yamassina, précisément la quartier 1, comme on a un quartier Zouzouambombo. Donc, tous les quartiers, Mibale, quartier Boba, et puis quartier Zouzouambombo. Mais tous les l'obé la ming, le deux quartiers, ils ont tozali. Zouzouambombo et puis quartier Boba. Zouzouambombo et Zoko Banda, Banana Boulevard, Lumumba, Avenue Fox, et Zosuka Tina Rai, na Avenue Kishasa. Quartier Boba et Zoko Banda, na Bolenge, et Zoko Kende Ti, na Kote Babengi Oka, na Sima École Catholique. Ok, si quoi, bah, difficulté ni bosan dans tous les deux quartiers. Wana. Vraiment, tous les bah, difficulté, ma casse, premièrement, il y a Banzela. Parce que Banzela, il y a développement, il y a quartier. Alors, tous les ans, même Banzela, il y a connecté, il y a quartier, il y a sous Banzela, il y a un monde, il y a un bête, il y a un loba, il concernant Banzela, il y a mon passe na kati ya quartier na biso zuzwa mbombo donc toza ko senga mingi banzela ezala na kati ya quartier na biso et puis tozo ko lobela beaucoup plus ba érosion ezo sala na kati ya quartier na biso kaka na émission oto ko lobela nini ezo causé ba érosion e sala ma mingi na quartier na biso oyo c'est depuis 1985 pont oyo basala mon pote basala nzela e kende e tozo nzela ya bana quartier 2 basali presse yé et kem ok boiti camion koti voiture même camion monnaie et kota tafo on est zakitoko et que il fait comme il quartier de mais tu le lo pour on va voir comment vous dire donc inachevé tu habité tu habité na ko compléter ma na maloba notable na question à papa jeunesse a posé et loko oyo et salaki et salaki pont oyo et sous kaka kaboyé et zali moté mama ben na koki koloba. Parce que pont oyo eza na ba norme moko ya malamu ya malamu. Eza te lokola ba pont oyo lelo ba député bazo sala la biso ba pont ya ba 1 mètre. Non. Pont oyo ba sali yango po ba basini sa pont oyo. Parce que pont oyo ezo ko connecté masina quartier 2 et puis masina quartier 1. Donc pont oyo ba sala yango projet ezala ki ndenge nini. Parce que lelo oyo batu bazo ya na maloba pa pamba o kolumba kolumba tout ça non. Pont oyo basala yango euti na masina quartier de na Kulumba et yenzela oyo baka makadam elekani awa ekeina balabala sep ekeiti na Kingabwa donc nzela oyo po basala yango po na projet wana donc makadam euta banda na Kulumba wana ekoyanzela oyo elekani awa ekeiko bima tina Kingabwa cela signifie que mutako uta na epe ville pardon aéroport aye pe nzela ya kati kati a koti pe boye a se retrouver pe na ville facilement oh bien sûr ba nzela oto zo ba tozo besoin ba route secondaire o eza parmi moko ya munene donc mutu akoki ko uta aéroport aye kati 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 Kulumba aye awa abimi ti akei na Gombe à comité na gare centrale car on nzela o toza oyo mais tozo comprend était nzela oyo et vandi négligé pont oyo négligé donc yango mon tolingi to la musa dossier o biso ba notable ya quartier zozo bon merci on va terminer ici alors ndeko ozali pe notable message no particulier ozali nini à l'égard ya ba autorité ba zwami na commune yo mais masina nazo kam masina ezana ba ministre masina ezana ba député est-ce que bazali kolobela le kambu ya pont oyo to balobela yango te ba député tous dans mon machine na bazin filianté bazin mouté ma bé balingi bisoté soit lingi biso tous dans un niveau tema ka mouté balingi bisoté bazo sala bino ba pont ah pour ma maman mende et manzanza manzanza pour yang ou pour manzanza ou c'est pour manzanza non plus bas 3 jours 4 jours une semaine et boucani papa balingi bisoté bazin de filianté bazin de filianté bazin de député va voter bango lobi nango bakima biso suzuni bakima kabiso bakima biso baebi bango baebi basa baebi bakima to vota bango bakima menza me likole chala masina kache oyo eloko ngana koloba na kolanse non message moko fort na bana masina et surtout ya kache nzuzu wa mbombo na kanisi tomoni biso nyoso lolenge oyo toza negliger na kati ya kache nzuzu wa mbombo
tozana molobelite oyo akoki koya po alobela biso awa banzela oyo esalama po oyo to trouver solution nango yango nazo senga na lisanga ya bana ya quartier Nzuzu wa Mbombo. Cette fois-ci il faut to luka to bimisa notable ya quartier Nzuzu wa Mbombo. Donc batu mususo bayaka kokosa batu na ba parole moko démagogique to senga bayo ka bangote parce que tant que toko makana moment yango okoyoka batu bakoya na quartier oyo bakoloba na batu bo voter ngai koko na bino ya kufaki akosekwa bo voter ngai na kosela bino boy tango bana Nzuzu wa Mbombo bazoko voter lobby après lobby au monde a komi monga fula au monde a komi na gombe quartier oyo ezotika la toujours sous-développé yango wana papa journaliste biso lokwa toza ba notable ya quartier oyo ezala notable ezala ngai notable ya quartier moko kobima quartier oyo te donc tokozala na quartier oyo tokobundela quartier oyo bitumbeza makasi na quartier oyo ti quartier oyo kosubir modification wana nde biso to papa wana papa na nga na lingete bosunga biso todinda kasoki mbule beti donc moye te mai tina bandaku ndele fongwa ma ezala bien po tokonyoka mana bana biloko ebeba tobebisa babiloko ebele kenda na mai souci sikoyo boyebi si gouverneur nini abongisela la biso nzela nzela toza na souci nzela ya wapi nzela wapi nzela oyo ya pon oyo pon nini pon ya mai ndombe 3 Nzuzu wa Mbombo na masina na sivalibeko na liberté asima de liberté wenza ya liberté za wana marche na sima marche ya liberté na sima ya biro oyo ezalaki mafat toza na direction ya sep kote na direction ya sep na porte essence na liberté direction ekenda ti na sep mais direction o salité makasi toyebi te gouverneur est ce koyebaka direction oyo bato baleka o tokobongisa batracteur eti mola tozoteka na bafulu toyebi te gouverneur direction sokoyebaka ngo papa fati na kati ya direction na kati ya liberté landela direction ya sep ya kokoto tinda bato mona salité na lolenge ezali mosali esalemaka te na mbula kutu bato balekaka te potopoto na potopoto oya kokota na direction bobongisa direction ndenge ezali salité eleki gouverneur tobengi yo kita tinda delegation na yo na direction oyo oya kotala papa ngobila salité eza makasi ozobongisa kote mosusu kote okitaka te mpo na nini ya kokita na direction ya se mpo kitango ntina te omona salité eza kote na bafulu ezali awa koloba ya bato ke misala ezali kobanda ezali kobanda toza sur nango te parce que il faut tomona baengin sur le terrain balabala oyo lelo bambongo nango bafinansango ata plus de 10 fois tomona na réaction moko te yango biso banotable tokoki kovanda kaka te toyoka kaka na mosika voilà bato boye baleki bazoka kosala nzela non esengi biso moko banotable tobima toloba yango mpo tozala sur il faut bango bameka un peu korassure biso tomona baengin tomona batravau ebanda mais kaka boye na monoko boye tokondima yango te donc yango vraiment toza koyebisa na bakonzi boye koleka oui mais tomona vraiment baengin epuis misala ebanda nde wana toza d'accord na bango soki bongo te en tout cas toza d'accord non te na bango. Merci notable Susan elilo barobaksa par rapport à ça ngai nde basala boye a toza tozona elanga otaa nano bino moko elanga ndenge nzela ezali nana mbuna ya mai soki mbula ebandi awa ata outi na kamara na outi gombe aoti matongi akokota nzela nini do pasi mawa pasi mawa do tosufaka donko to tosufaka makasi mpo mema okoma ata liberité kaka ozwa transport okende ville ekoma biso pasi pasi basala effort wana so bala ide wana baide biso basala ngo to eza nini banzela nde eza te banzela ezolobonga biso banzela motu azala bien alia bien amela bien fo nzela nzela ezaoka liboso nzela nde yango eloko ya liboso nzela mtoko ede biso obimi bombangu oye mbangu mwana maladi oye mbangu arobodwe so mwana maladi mpuna mbula beti kunde nzela etondi ma etondi na balabala oye na mwana na butona oye ndenge nini biso nzela eza bie wa moto mbangu wa mwana nini oye komi na robodwe directement de fasi banzela kaka banzela ba merci tobekai kosala réunion dimanche passé et puis nakosenga na banotable nyonso ya quartier Nzuzu wa Mbombo ya quartier Boba réunion ezali dimanche oyo tokokuta na biso nyonso na 16h na bar chez le maître na kati ya marché liberté donc présence ya notable nyonso tout ekozala malamu tokokutana mpo tomeka kosolola
bongo te bané to koyo kobimisa pays na biso na libulu, pardon, to bimisa quartier na biso na libulu o ezali donc yango wana.